Voilà, très cher ami internaute, à ton côté, ce qu'on a première entrée, nous avons déjà que quartier est tellement propre. Et puis couloir oyo babe eyindaka mabe ah mpe na Cité Verte, première entrée oyo eza couloir oyo mpenza ezalaka bacommune nyonso, ezalaka bamatonge, couloir oshwe nde ezalaka na bakasa force, nde ezalaka bakapela. Awa mpena couloir na bango mpe baliaka bantaba, place bazala basalaka mpena mwa divers na bango nde ezalaka kaka. Bino omona différence vraiment ezali par rapport bacommune mosusu. Donc ti sikoyo nga mo Maradona na ondima te ke quartier oyo eza kaka na kati ya commune ya Selembao, parce que nde tozwela commune ya Selembao, tokondima te ke quartier kitoko vraiment ekozala na kati ya commune ya Selembao. Donc voilà, awa tokomi bongo na rond point ya 12e rue. Bino bomona na nsima na nga wana ezali entrée Papa Sola. Tokoavance, tokóma wana entrée Papa Sola, prince ya bypass wana ekaboli Mont Ngafula na commune ya Selembao. Et puis a mopanzi na nga eza entrée ya L6, direction L6. L6, nayebi ke bana Cité Verte bokopoma, nayebisi nazosolola. Et puis Montréal vraiment mpo baluka mwa moke kuna ezali entre panafricain. Donc panafricain oyo eza nzela oyo towuti. Chaque quartier eza tellement propre. Et puis couloir oyo babe eyindaka mabe ah mpe na Cité Verte, première entrée oyo eza couloir oyo mpenza ezalaka bacommune nyonso, ezalaka bamatonge, couloir oshwe nde ezalaka na bakasavubu force. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Bonjour, bonsoir, na bala nyonso ya biso podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse, moi ça me pousse. Moi c'est qui kebele entre Mali la plus cool de la presse, mon misa kobenga. La Maradona d'Afrique toujours na milieu. Na oui, j'avais pas d'émission na salaire remercier ba boss na biso bisika bozali bambote bele, boss Roni, boss Yannick, sans oublier notre caméraman checking na Londres, bambote bele. Ya biso podcast nde tolobaka toujours chaîne des actions pour le soutien du peuple. Na kati ya chaîne na biso vraiment tokendaka na baorphelin. Bino momona bilili, topesaka biloko mpa bana bitike. Oyo mpa alinga asunga mwana etike na mwa eloko, bobanga te, bocontacte biso na numéro ezalaka na bande de cash wana. Vraiment Nzambe akopambola bino. Voilà, très cher ami internaute, babona biso nyonso ya biso podcast, vraiment nayebiki bozali kosepela mpona badécouverte tosalelaka bino, basujet totiaka, babalader. Vraiment yango esengaka to continuer toujours kos'abonner. Bato no bas'abonner na chaîne te, bos'abonner lisusu. Mpe bacommentaire na bino, bapartage na bino, yango epesaka biso makasi ya osalela bino misala kitoko kaka nde ezala. Nde loba toujours na milieu ya biso podcast. Lelo toza bongo na commune ya Selembao. Toza commune ya Selembao, place oyo natelemi eza prince oyo ya bypass oyo ekenda ti ebanda banda rond point, ekenda ti Baba Kongo kuna. En face na nga wana eza commune ya Mont Ngafula, et puis l oyo ezali Selembao. Donc naza awa na Selembao, na quartier Cité Verte, oyo bato ebele bayebaka te ke quartier Cité Verte ezalaka na commune ya Selembao. En tout cas lelo mpe tozwi, tokozwa mpena temps ya kolakisa bino vraiment quartier Cité Verte ndenge ezalaka. Eza quartier oyo mwa histoire moke nayebi, à l'époque bapesa yango bato bazosala bacompagnie lokola ba OCC, lac oyo baloba Air Zaïre à l'époque, ndenge nayebeli. Donc na minute oyo vraiment toye awa mpona koyeba est ce que awa. Bacondition eza ndenge na kati ya quartier Cité Verte, parce que komona yango déjà boye nde balobaka quartier Cité Verte eza na 13 rue. Tokotambola tous les 13 rue wana, et puis eza na 4 entrées. Donc baplace nyonso tokokóma kwa, tolakisa bato batala. Vraiment, eza quartier oyo bato ebele bayebaka kaka ezalaka na Mont Ngafula. Or différence ezali na Mont Ngafula, baza na Cité Pumbu, et puis awa na commune ya Selembao eza bongo Cité Verte. Donc tokokota, totala siko quartier Cité Verte eza ndenge nini, eza ndenge nini. Talaka quartier bapesa yango bato bazosala bakompana minene. Talaka OCC à l'époque wana, sera Mobutu ya sera lelo te. Talaka compagnie lokola Lac Air Zaïre, vraiment ezali bacompagnie ya pambapamba te. Eza et puis bandako eza construit vraiment bien, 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 bien. Différence ezali bacommune ebele ebele. Quartier Cité Verte, bomona oyo soki tokota na caméra na mo réalisateur oza nsima caméra, José Mbu, bomona mpe yake eza lokwa un mo lokwa Gombe, un mo lokwa Mont-Fleury, un mo lokwa Limete, mais eza na kati ya commune ya Selembao. Bato ebele bamona Selembao lokwa ya commune moko asali te, commune moko atina te, mais na kati ya commune ya Selembao eza baquartier kitoko. Bino bomona bilili lelo, baba TV eza radio te. Bopesa biso temps eseka tozala toujours branché mpe connecté na chaîne na biso ya biso podcast. Ebiki makambo ya bien ezali na émission ya lelo ya découverte naosala lelo awa na commune ya Selembao. So naza même mora na réalisateur na nga, tokokota parce que a place na teme eza première entrée. Quartier oyo eza na 13 rue, eza na 4 entrée. Tobandi na première entrée, tomeka kokota, totambaka mini eza kuna. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. Baweduwa begin kozeleki mingi likolo na se koleka bawute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokama oduwa, give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya Voilà, très cher ami internaute, à ton côté, ce qu'on a première entrée, bino bomona déjà que quartier est tellement propre. Et puis couloir oyo babe eyindaka mabe ah, mpe na Cité Verte, première entrée oyo eza couloir oyo mpena ezalaka bacommune nyonso, ezalaka bamatonge, couloir oshwe nde ezalaka na bakasavubu, force nde ezalaka bakapela. Awa mpena couloir na bango mpe baliaka bantaba, place bazala basalaka mpena mwa divers na bango nde ezalaka kaka. Donc bino bomona différence vraiment ezali par rapport bacommune mosusu. Donc nti sikoyo nga mo Maradona na ondima te ke quartier oyo eza kaka na kati ya commune ya Selembao, parce que nde tozwela commune ya Selembao, tokondima te ke quartier kitoko vraiment ekozala na kati ya commune ya Selembao. Donc sasa nde ezalaka, eza baplace oyo ezalaka kitoko, eza mpe baplace oyo ezalaka bino boomona. Tolakisaka bino kaka te baplace mabe mabe na kati ya biso podcast. Mpena tozwi likanisi kolakisa bino baplace oyo eza kitoko vraiment, topesaka mpe mboka na biso mwa valeur, tomatisa mpe mwa grade ya mboka na biso mpa bato batalaka biso, parce que bato basabona na chaîne ezalaka biso bacongolais te, baétranger mpe basabona na kati ya chaîne podcast. Donc to bamona biloko ya boye, esala mwa fierté mpa mboka. Bino bomona quartier tellement kitoko, kimia. Est ce que bamoni mwana mwa azobeta baye na balabala? Est ce que bobi makelele ezala bacommune mosusu tomesana yango, mwana tebi na mwa saleté, mwa makolongo? Ah, vraiment makambo wana eza te. Donc tozolakisa bino vraiment, tokokoba, tokotambola parce que eza découverte, todécouvrir biso mo, tokokota kota kota kota. Esenga tozala toujours branché mpe connecté na ozoka bino kala mingi te nde bomesana kosalaka. Merci. Voilà, a toza bongo na 12e rue. Na expliqué bino quartier eza na 13 rue, donc tozo mpenza ntango okota na barue oyo eza mwa pembeni mpe ezopesenga nyonso nyonso tolakisa, parce que TV ezalaka radio te nde tolobaka kaka. A toza na 12e rue. Bino bomona depuis tokotaki 12e rue yango, natiki koyoka nanga makeyele te, neti komona saleté te, et puis propreté esengaka biso mo tosala yango. Je pense ke bamapango nde eza boye, bazalaka soki poubelle, osali poubelle, obwaka na balabala te. Mais eza bacommune mosusu okende, bomoni kifunda asali te, omoni boye. Mais ah, eza kitoko, bamoto ezoleka. Et puis naza boye, naomona ondenge naza nga na kati ya RDC te, naza Kinshasa te, naza ya pays étranger, mais eza kaka na kati ya Kinshasa. Tolukaka mpenza totambola nde balobaka kaka bamosusu bagangaka naza mwana Kine, naza mwana Kine, mais otambolaka no te, seke oza mboka te, oza mwana Kine te, oza étranger. Donc vrai mwana Kine, faut ofréquenter zone tout, parce que so otambolaka trop, oza na facilité oyeba makambo ebele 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 nde ezalaka. Parce que na ide ya na Cité Verte, attends, na okende obeta lisolo. Ah, Cité Verte wana eza kitoko, surtout 12e rue, bomona baparcelle ya kitoko. Donc eza tellement kitoko kitoko, tani balobaka kaka. À l'époque, toyebi ke ezalaki bongo, ezalaki eza quartier oyo bapesaka yango bandeko bandeko kosala bakompana minene. Est ce que bandeko yango bazalaka kaka bamopango yango? Est ce que bateka te? Peut-être bateka, bamosusu basomba, bamosusu mpe mona mpe bazalaka nango kaka. Mosusu akufi, ezalaka moboti so akufi, famille ezwi. Mosusu bazalaka moboti akufi, bana bazwi, nde ezalaka kaka. Tozwa mpena temps ya kotambola mpena rue par rue et puis tokolakisa bino tous les quatre entrée ya quartier Cité Verte. Bomoni déjà, toki na première entrée, deuxième entrée nango eza entrée ya Papa Sola et puis troisième entrée ezali entrée du camp. Tokoluka mpe tokóma wana mpo na kosepelisa vraiment bayeba s'abonner na chaîne na biso ya biso podcast mpona badécouverte ya kitoko tosalela bino. Ezalaka ntiaka te ofali no kaka boye pu osali micro, ozwi cameraman, botamboli te. Avant kokita sur le terrain, faut kozwa bainformation moko boye, faut ozala mona histoire mokie, mpo ntango otelema liboso ya batelefone mpe batelevizio ya bato, ozopesela moto nyonso ocomprendre te. Chaîne oyo baba makambo ya lokuta te, mais eza bato mosusu ozosalaka makambo na loyongi oyo bino lisolo te, papa olobi lobi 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 bachaîne mosusu. Mais biso na podcast, vraiment il faut ozwa bainformation vrai. Après okiti sur le terrain, oyo nde oyebi te nde bato ya quartier. Toluka mpe mwa ancien mwa quartier akobetela biso so lisolo moke moke par rapport ya quartier Cité Verte. En tout cas, nasepeli vraiment na quartier oyo, nasepeli na quartier. Après émission, faut natuna so ama nde nini mponga mpe nazwa ndako. Donc voilà, tosala mosala kaka ndenge ezalaka na réalisateur nanga José Mbungu. Vraiment totambola, oza 12e rue mimi omoni et puis tomoni église moko eza awa, centre évangélique missionnaire. Donc voilà, Sion. Baéglise mpe ezali, baéglise mpe eza na quartier Cité Verte. Toluka to avance, totala mpe soki bahôpital ezali, totala mpe soki baekole ezali, parce que en bref, nga mwa information nazwaki, eza quartier oyo eza marché te, eza wenze te. Quartier Cité Verte eza na wenze te. Souvent basalaka mingi wenze na bango en face na commune ya Mongo Afula, na quartier Cité Pombo. Abana bango na wenze te, abana bango na wenze te. Voilà, eza quartier eza yango na wenze te, basalaka wenze na commune mosusu. En tout cas, bopesa biso vraiment temps, bopesa, bozwa mitema pio, tolakisa bino mike. Bana Cité Verte baza partout dans le monde, basepeli déjà parce que tolakisa bino quartier na bino. Tobanda yango mpenza na ebandeli, tokokende tititi, tosilisa. Après toyebani, togérer nde na géraka kaka bavovwe na ngai nyonso. Vraiment bayeba s'abonner non te, bos'abonner s'il vous plaît, kos'abonner, kosala bacommentaire, bapartage, baj'aime, vraiment epesaka biso makasi. So bosala yango te, tobanda olemba. Ah, basala na bango baj'aime te, basala bacommentaire te, bapartageaka te, bas'abonner na bango te, tosala mosala ndenge. Mais soki osala yango nde tobanda ozwa makasi te. Ah, nalai nalamuki te, faut nasala découverte place boye ebi te, tosala badécouverte baboye na biso neti bana Cité Verte. Minute oyo base retrouve, tolakisi bango quartier na bango, basepeli. Nde tomesana kosala, tosalaka bamonga fula, tosala bakasa fulu, tosalaka na banjili, tosalaka salaka place nyonso, parce que esengaka mosala oyo, esengaka faut kosala yango bongo ekende kaka bien. Toza koavance. Montréal vraiment ozala mémora na ngai, nde nalobaka kaka tozala toujours branché mpe connecté, tozongela bino kala mingi te. Voilà, awa tokomi bongo na rond point ya 12e rue. Bino bomona na nsima na nga wana ezali entrée Papa Sola. Tokoavance, tokokóma wana, entrée Papa Sola, prince ya baipasi wana ekaboli Monga Fula na commune ya Selemba. Et puis awa mopanzi na ngai eza entrée ya L6, direction L6. L6, nayebi ke bana Cité Verte bokocomprendre nayebisi nazosolola. Et puis Montréal vraiment faut baluka mwa moke kuna, ezali entre panafricain. Donc panafricain oyo eza nzela oyo towuti, oyo eza nzela première entrée towuti. Tosuki wana te, toza toujours koavance, toyebayeba kaka, tolakisa cité kitoko, cité calme, cité moko boye nayebi te. Vraiment tosala mosala kaka ndenge ezalaka, toavance mpona kosala kaka découverte. Tokóma na entrée ya Papa Sola. Nini expliquer bino, eza na 4 entrée. Tozalaki na première entrée et puis tokoavance na Papa Sola, après tokende na entrée du camp. Nde tosalasalaka bamakambo, esenga tozalaka branché. Moto aza pe te yaya oyo mega esili, me kasi okotya mega yaya, mpo émission ezokende elengi. TV eza radio te, émission ezokende elengi. Elmar aza très calme parce que naye osala découverte na quartier momwe, na pense eku te ke ezala bongo. Nde nakanisaki ndenge namoni yango te, namoni yango kitoko vraiment. Et puis kitoko, mbula ezobeta, mais tozoki komona mai te, totomona kabasele te. Eza vraiment bien construit vraiment. Ça va, naozongela bino, naozongela bino, ozala branché, naozongela bino kala mingi. Nakoma nano entre Papa Sola, après tokota kota kotela bari mosusu mpo na osepelisa baye basabona na chaîne na biso ya Biso Podcast. Merci. Voilà, très cher ami internaute, nde balobaka kaka TV eza radio te. Tobandaki, tolakisi bino ndenge na expliqué bino awa na kati ya quartier Cité Verte, baza na 4 entrée. Tolakisa bino en première entrée, puis awa toza na entrée Papa Sola oyo eza bongo na 13e rue. Donc tosuki wana te, tolakisa bino baentrée mosusu, mpe tolakisa bino barue oyo eza ya 13e rue. Entrée ya 13e rue yango ekomona yango Papa Sola Prince, oyo eza toujours Prince ya bypass oyo ekaboli Mbonga Fula na commune ya Selembao. Donc to avance na biso Montréal, vraiment to avance, tokende olakisa quelques rue etikali na quelque entrée mosusu. Nalakisi nao bato te, ala tokosaka te, ade tolobaka ndenge mpe kendaka. Donc faut olakisaka, TV eza radio te. TV, faut olakisaka image, olobi, olakisi, babone bakontinue toujours kosepela na mosala ndenge ezalaka. Toujours branché mpe connecté, naozongi na bino kala mingi te, kaka nde tosala yango. Voilà, awa touti kondenge nayebisa bino, toyaki na rond point ya 12e rue. Sikoyo tokoti sikoyo na 11e rue, totala mpe a 11e rue, est-ce eza mpe kaka ndenge kaka barue mosusu ezali tofréquente yango? Vraiment, toza même ora na bino, tosala découverte. Nga mpe nayebi te, naodécouvrir. Donc nga na bino tozodécouvrir quartier Cité Verte ka lelo. Tokoti sikoyo 11e rue. Bino omoni, vraiment esepelisi nga mpenza, parce que na mboka na biso so bakomi na boye eza ta 8, mboka ezwa valeur makasi, mboka eza likolo makasi, parce que bambula ezobeta nde tokoti na période elanga te, bambula ezobeta, mais quartier eza calme, eza kitoko, eza propre. Natika komona te motu moko atiaka kifunda sali te. Nauti koexpliquer bino, namoni te. Donc mboka na biso mpo ebonga, esengaka biso moko. Et puis eza quartier oyo à l'époque ezalaki quartier bato ya minene vraiment. Et puis bazwi à l'époque, tolongwe, lelo toza na 2000, 2025, ezokonte toujours kokoba na lire oyo ezalaki na kala. Nde balobaka kaka, soki oye na mboka, omoni baobi na lokolo moko mpe bina lokolo moko. Ah, ata moto aza sali te, soki aye ofanda, vraiment akóma nde kaka moto ya soin taibo. Tozokende wana 11e rue, tokende nde na expliquer bino, parce que awa toza bainformation vraiment ya vrai, eza ya faux te, parce que bacommentaire na bino, bosala bacommentaire sikoyo émission mpena, bosala bacommentaire. So tokosi, bokomela biso ke te journaliste Elmar okosi te, chaîne podcast bokosi. Nayebi ke awa mpenza nyonso toloba eza tellement kaka ndenge vraiment ezaleli. Bango baactivité osala, baoteka na bango, bakabine ezali, bana moto mpe bango wana baokende. Mais toluka ata mwa deux personnes to mwa mutu moko aexpliquer biso sikoyo, est ce que awa mpenza, mais misu na ngai mode ya courant eza stable? Tomeka so totuna, est ce que courant eza stable? Est ce que mai eza bien? Est ce que insécurité ezali? Parce que baquartier boye ezalaka baquartier moko ezalaka mwa suspect, mwa suspect vraiment, babangaka bangango, omonaka mwa crime ezalaka. Donc toluka mpe todécouvrir, toyeba esenga sikoyo tozwa mwa ancien quartier vraiment, tolakisa bino na mwa bilili oyo, tovisite quartier. Puis après wana, avant tochite, toluka mwa motu wa kobeta biso mpena mwa histoire moke, après toyeba nde togere. Naozonga bino kala mingi te. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso, tia kondima likolo. Voilà, très cher ami internaute, oyo 11e rue, nayote koexpliquer bino. Sikoyo oyo tokokota na entrée ya 9e rue. Donc tokoti mpe ya 9, parce que eza barue, eza te o avenue soki nde ezalaka baavenue na Kasavubu, soki o Jolu numéro 30. Ah, nde soki okoti na 9e rue, olobi numéro 30, komona okoti na 9e rue, olobi numéro 2, komona numéro 1, komona ndenge ezalaka kaka. Awa basalelaka mingimingi nde barue. Awa tokoti na 9e rue, toza toujours koavance, parce que nasali constat moko, chaque rue baza na mwa elembo oyo nde symbole, mwa nini oyo, bapaysage oyo batie mwa bafleur. Vraiment, chaque rue eza constat nasali moko ezwelanga yango mpena, chaque rue eza nango seke symbole ya quartier yango eza oyo tonene. En tout cas tokoyeba yango kana oluka mpena père mwa mokolo mpena to mare mwa mokolo ancien quartier abetela biso lisolo. Et puis na kozangisa question te, faut na poser, parce que eza constant, chaque rue eza vraiment na symbole oyo. Bino bokomona paysage neti awa, nakoki mopepa kitoko, bapère bafai na bango kuna, bastaff ya kimia, musique ebeta makasi te, mais baplace ya loyenge ezali. Place nalakisa bino entrée wana kuna, eyindaka mabe. 9e rue yango oyo, 9e rue yango oyo. Vraiment totambola, bino bomona, vraiment eza quartier mo très calme. Quartier moko eza na zelo te, eza cimenté nde Limete ezalaka vraiment. Ayaya, mais na otuna mpe moso mpe Kabasele ezalaka nango meke na ya rapide, mpo baplace ezalaka mai etondi, mais ekende mbango. Peut-être ezalaka mpe bongo lokola toyebi te, toluka totuna sikoyo moto ayeba beta biso lisolo. Est ce que Kabasele mpe ezalaka kweya na mai? Parce que Kinshasa, Kabasele ezwa commune nyonso, oke na Gombe Kabasele, mais Limete Kabasele, Ngiringi kuki koloba te. Ntango ku nayebi te so nakoloba nde ntango kutu bazalaka mwa bien par rapport, parce que bango ezalaka mwa bazelo makasi, emelaka mpena mai moko eza bakeke kote nde ezalaka mwa bakabasele. Mais Kisasa ekoma na rythme ya Kabasele. Toluka toyeba, toza koavance toujours. Oza 9e rue, toluka tokota mpe barue mosusu, tolakisa bino kaka par rapport à découverte toyaki kosala bino na kati ya quartier. Vraiment quartier ya kitoko eza na kati ya Selembao. Ah, tobanga Selembao, tobanga Selembao, eza mpe mama na commune ya monene, blague te, parce que eza bapartie mosusu ezala na kati ya commune ya Selembao. Bato ebele bapensaki ezalaka na Mont Ngafula, or ezala na kati ya commune ya Selembao. Donc oyo eza 9e rue, toza koavance, tolesi barue mosusu etikali na baentrée mosusu oyo nalakisi non te. Tolesi daya de entrée, etikali de entrée mpo nalakisa, mpo esepelisa bai basabona na chaîne na biso ya biso podcast. Bacommentaire na bino emata, na bapartage na bino, baj'aime na bino. Vraiment bolike, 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 bolike. Naozonga bino kala mingi te. Merci. Voilà, ah, tokomi bongo na entrée ya 8e rue, parce que nous expliquait bino quatre entrées. On expliquait bino na ebando eza baentrée oyo pene eyebani principal ya quartier. Mais sikoyo 8e rue eza à deux côtés, elle oyo entrée ya 8e rue et puis elle wana mpe 8e rue. Et puis namoni mpe baa na école, baécole ya minene. Namoni école Le Blé, donc senge makambo bien mpe eza na kati ya quartier. École eza na aspect boye. Vraiment oyo eza 8e rue na gauche na ngai, mpe na droite na ngai mpe eza 8e rue. Donc mo réel vraiment zumelenga zwelanga mpe namona 8e rue. Donc eza chaque rue eza vraiment na symbole wana. C'est symbole wana eza mwa mwene mwana eloko moko boye. Naluka mpe na ancien Nzambe epesanga mpe na moto abe nakutana na ye, to décortique, abetela biso mpe na lisolo. Donc nakota to nakota boye, nakota to nakota boye te, namoni nakota boye, namoni mpo na traverse, nakota na ngai, nakota mpe na droite na mais mo réel zwelanga mpe elo. Vraiment oyo eza 8e rue. Donc rue Paris eza na symbole oyo, et puis eza très calme, eza mpena kitoko makasi, eza bien construit, bandako ya kitoko, aspect vraiment. En tout cas so obokanga photo awa, ndeko mpe oza na Kinshasa te, mpo bandeko bayebi mpena quartier te, bandima te oza na Kini, baba te yaya oza na Kini te, oya libana mboka. Donc tokoba, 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 nazonga bino kala mingi te. Tosala ngo kaka nde tosalaka, ekendaka bien, naka mpena kitoko. Chers internautes, ah, tokomi bongo na 7e rue. Bayokasa wa 7e rue Limete, Limete te, 7e rue ya Cité Verte. Et puis gauche na nga 7e, gauche na nga 7e, puis droite na nga mpe ka 7e. To avance sikoyo, tokota ngo sikoyo na gauche na nga. Vraiment 7e rue yango eza ya Limete te, 7e rue ya quartier Cité Verte. Bino bomona kali na expliquer bino chaque rue eza na symbole oyo tokoyeba soki signification nango eza nini. Pa ancien so nakuti na ancien pene ya quartier, abetenga lisolo, esala bien. Mpe omoni construction, bandako kitoko vraiment, baza bandako mpena. Donc quartier bazwa mpena ntango tonga yango, quartier mpena bazwa ntango tonga yango, batongela mpena bato bakompagnie wana mpena na motema kokita oyo ekosala. Donc nayebi ke esala deya bana ebele, mais ezokoba toujours kaka kitoko. Natika komona te oyo ndako mo etengama, oyo ndako mo esala boye, oyo bafonda soki di. Donc nyonso eza bien construit. Donc bato bando osala bakompagnie ya kala bazalaka bien. Osala na kompagnie mo bapesi yo neti ora OCC, bapesi oyo lopango. Mais bakompagnie lelo, est-ce bazalaka mpe na makambo wana kaka? Est ce que ezalaka kaka boni ezalaki à l'époque, ntango ya Zaire, na ntango ya Mobutu? Molimo epema na kimia, président ya biso Mobutu. Vraiment bamakambo ebele, bato ebele baraisonna mpe balela nkoma Mobutu. Donc est ce que lelo mpe ezalaka na bakompagnie minene bapesaka mapango nde mpe tomoni na kati ya quartier eza kaka kitoko boye? À l'époque bando osala so moto osala na OCC, moto osala na laki oyo abenga Air Zaire, mwana lopango mosusu ya crédit, ofuta ndambu ndambu nde ezalaki, par rapport à bainformation nazwaki. Mais est ce que lelo so naosala na compagnie songolo pakala, batika kosala bongo, basalanga play wana oyo basalaka bapapa oyo bando travailler à l'époque? Toyebi te. Oyo tokotaki, tolakisa bino 7e rue, tosuki awa. Tobima, totala barime mosusu etikala. Après toluka siko mwa motu moko mpenza aza ancien mpenza ya quartier, vraiment abetela biso mwa lisolo moke, vraiment esala kitoko makasi. Donc face wana mpe 7e rue, donc tozosalela mingi ele oyo, mais kuna bilili bezolakisa te, eza radio te. Moko yali alakisi nga, alakisi déjà bandeko baolanda émission. Vraiment makambo eke bien, nazonga bino kala mingi te, tokokoba kaka, totambola. Voilà, nini expliquer bino, toza toujours na direction monene, prince wa monene. Expliquer bino na rond point ya 13e rue wana oyo eza rond point direction ya 11e rue, eza direction ebandi banda na rond point nazalaki, eketi na prince, emati na prince ya route Matadi. Donc oyo esiko eza entrée, oyo eza entrée ya 6e rue. Tokutaki na 13e, toye 12e, toye 11e, 10, toye 6e rue. Eza na gauche mpe na droite, bino bomoni 6e rue yango oyo, mais direction oyo eza toujours 11e rue. Donc tina latino barue nyonso, toza toujours na prince ya 11e rue, parce que prince ya nde nomoni, prince ya 11e rue eza lokola principal na kati ya quartier oyo. Vraiment eza prince, eza principal, ebandi banda ntina route ya route. Donc oyo eza entrée ya avenue 11 6e rue. Makasi na monoko, tokɔta mwa moke, parce que soki topesi boye, faut tokɔtaka mwa moke. Ezali ya barue, parce que ezalaka na baquartier mosusu bapesaka bacompagnie, omona bandako nyonso eza na construction moko, bandako nyonso ya ndenge moko. Mais awa mwa ezali mapango eza na ndenge nango. Mosusu oyo atiaki peinture na ye, atie pembe, mosusu atie grise, mosusu atie boye, atie bleu. Donc eza mpena mutu na mutu atongi na ndenge na ye, mais quartier eza kitoko, parce que soki otali neti bacommune lokola bamatete, ezalaka construction nyonso ndenge momo, étage bosali boye, Bandali idem, Lemba. Eza quartier bapesaki bato bandosala bacompagnie à l'époque, mais mutu na mutu aconstruire na ndenge na ye. Moto aconstruire na ndenge na ye, so alinga modifie mwa mur na ye, ndenge omoni atie mwa griffe na ye. Mosusu mpe makoki eza nango te ya kosala bongo, atika bongo, ambeli kaka kitoko. Donc voilà, tokotaki mpe po topesa, tolakisa bino badifférence ezali barue, rue na rue eza na ndenge nango, mapango na mapango mpe eza na ndenge ya construction na yango. Donc tosuki mpenza awa, tozonga tokotakota na barue mosusu etikali nde ba TV, eza radio te, tosalaka nde tosalaka. Naozongela bino kala mingi te. Merci beaucoup. Voilà, a tokokota sikoyo na 5e rue. Donc tokende mpena na balogique, tobandaki, tozokoba. Prince oza toujours prince ya direction principale, nayebisa bino 11e rue. Asiko tokokota na gauche na nga, tokokota sikoyo 5e rue. Donc tokotaka mwa moke, lomesani kosala na barue nyonso, tokota mwa moke, parce que c'est comme si mpe 5e rue aza na entrée ebimi bypass. Nde bomona mpe amour olakisa eza na entrée ebimi bypass oyo, prince oyo ekaboli Mont Ngafula na commune ya Selembao. Donc 5e rue yango tokokota, bino omona mpenza eza vraiment kitoko. Et puis signe oyo namoni barue mosusu awa, namoni te. Toluka tose renseigner, toyeba soki eza na entrée par rapport à quatre entrées oyo natangaki. Donc ntango expliquer bino baentrée, bokanisa te ke eza baentrée ke oyo eza entrée, non, eza ke naokɔta na ebandeli ya rue un tel mpo nazala bref. Mais baentrée eza kaka 4 oyo eyebani. Nakopesa exemple lokola Kasavubu, nde ezalaka Sayo, Birmanie, Asosa, Shaba, Gambela, babiloko mwa bongo. Siko aya baza na baentrée na bango 4 oyo ezalaka mpeyaki te. So bimi boke boye, oyo so oke boke, bozongi boye. Donc voilà, oyo eza 5e rue. Tokoti mpena 5e rue. 5e rue eza baterrasse ya sike a mpe eyindaka mabe, mayinda e nde ezala bacommune nyonso a mpe makambo ezali. Nazonga bino kala mingi, tose renseigner nanu, toyeba soki parmi 4 entrée natangeli bino, soki oyo mpe eza parmi. Merci beaucoup. Voilà, nazongela bino. Voilà, très cher ami internaute, na expliqué bino oza 5e rue, mais na ntongo na annonce na ngai na expliquaki quartier oyo eza bongo na 4 entrée ya point clé nango oyo elakisaka ete so na biyibo na okibu. Na expliqué bino ezala bacommune mosusu, natangaki première entrée. Natangaki Papa Sola, entrée du camp na entrée Sinel. Tolakisi bino première entrée, tolakisi bino Papa Sola, tolakisi bino entrée oyo toza oyo esiko entrée Sinel. Oza 4 parmi baentrée oyo natangelaki bino na annonce na ngai, epuis naobetabeta masolo. Donc oyo eza entrée ya Sinel oyo ebimi bongo na 5e rue. Et puis Prince, oyo eza route oyo ekei ti baipene, babengaka route oyo route ya Grand Libulu. So avance kuna, okebima susu na bypass, osangani na route Matadi, obimi nzela ya Bakongo. Et puis so oke na droite na ngai, ekenda ti ba Grand Libulu, baipene, babadiading, tout ça, tout ça. Donc route babengaka yango route donc voilà. Montréal vraiment ezala même moral nanga. Ntango toloba TV, ezalaka radio te. Ntango naoloba, fo mwa bilili wana vraiment esala mpenza kitoko makasi. Route Grand Libulu yango, j'espère ke bandeko bamoni. Tozozonga sikoyo, tokelasa bari mosusu ngo tolakisi nanu te, po esepelisa mpena baye basabona na chaîne. Nini alobaka makado na ye mabe babi tour oyo bomonanga mpenza na émission mosusu mie ballon nabeti no dada, mpo Maradona mpo nasala kombo na nga oya mpena osenga permission mpo babosi na nga batika mpe nalataka polo so bapodicast teka chapeau nalati yango na vareuse ya Argentine, bakomi Maradona. Nasala yango vraiment mpo esepelisa ba vrai vrai na nga. Vraiment makambo ese ebandaki, to avance, tokende kodécouvrir sikoyo bakekeri na entrée moko tolakisi bino nano te, entrée du camp. Après na suka toluka mwa motu mwa abeteli so mwa lisolo ya quartier, après togiron kandi losala. Donc nazonga bino kala mingi te. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, là toujours na Prince ya 11e rue, na expliqué bino. Et puis ah, tokomi bongo na 4e rue. Tokomi na 4e rue, eza mpe kaka tous les deux côtés, L na L wana. Donc L mwa baboutique, mwa biloko moya kokota pene eza te. Montréal vraiment ozwela biso mpena na gauche na nga, bato bamona mpena 4e rue yango. Tokoba toujours kolakisa, tozo expliquer, tozotambola, tozotambusa caméra. TV eza radio, eza radio te. Donc tozoloba, fo tolakisaka parce que esepelisaka bato basabona, bamaki ah na se retrouvaka na podcast, parce que na podcast ezalaka so basala découverte, ekeka kaka ndenge vraiment maloba ezokenda, ndenge bilili ezolakisa. Vraiment oyo 4e rue, tosuki wana te, to avance, tosisa bari et puis tosalaka nde nayebisa ya bino, branché toujours, connecté kaka na chaîne na biso ya biso podcast. Naozongela bino, tokei Montréal. Voilà, très cher ami internaute, oyo sikoyo na troisième rue. Donc Prince eza toujours ka Prince ya 11e rue principale nde nayebisa ya bino, ekwa direction principale na bango awa tokota. Mais awa namoni mwa différence, batie mwa escalier. En tout cas quartier eza terrible. Ah, mwa escalier. Donc naomata mwana malembe malembe, bocomprendre kaka. Toluka toyeba no kuna na kati nini eza. Bato baokota mpe trop na troisième rue oyo, nini yango eza kuna? Monaka baokaba mbongo kuna te boye, nga mpe na profite na kota. Donc voilà, tosala découverte toujours na quartier Cité Verte, oza na kati ya commune ya Mont-Ngafula. Ah, tokomi bongo na troisième rue, tokota toyeba soki ah pena amoni ba donc voilà, troisième rue mpe ezaka na elembo nalobaki, ezaka na elembo nalobaki, symbole wana. Vraiment tomeka toluka toyeba so elakisi nini, so mpe eza signification ya quartier yango e. En tout cas toyebi te, tokoluka toyeba, parce que depuis osalaka découverte yake toyebi te, na ngai na bino toyebi te, toye kodécouvrir nde sikoyo. Donc fo topeselaka bo mpe ekendaka bien. Montréal mpenza, zwa zwa mpe ale na okota mpenza. Bolimbisa biso mpona do topesaka mokongo mpo toza na choix te, toaka mpe na posa short tolati oyo bomonaka mpe na suka nde bakoma chaîne des actions pour le soutien du peuple. Tabeta mwa lisolo moke ya podcast. Na podcast tosungaka bana bitike biso mpe tosungaka bana bitike. Omoni Nzambe apambolaka biso bamama mitema malamu lokola mama Laura Chou wana, moni kote ebele motema bo live. Mama Laura Chou, mama bana El Mara leli bambote ebele ke Fami Machula, boza mpena bana kava ntongo, boza partout dans le monde, bapesi bino bambote ebele. Omoni place oyo vraiment kitoko makasi. Donc so na bino atelema place oyo, nakangi mpenza photo mpenza, bakangi mpenza photo, ondima tike eza na Kinshasa. Donc Kinshasa eza monene, Selembao eza commune ya monene, eza baquartier ebele. Toluka mpe tokɔta mpenza na baquartier ya Selembao. Mikolo toningisa na Selembao moke, tokɔta nini, tokɔta na mongo fo tokɔta sikoyo na Selembao, tolakisa baquartier. Totanga bakombo te, parce que jour totanga bakombo eza jour oyo tokesala découverte ke natemi na quartier ntele, babone basepeli. Bomoni troisième rue, vraiment eza rue eza très calme, et puis eza mwa vaste par rapport à barue mosusu. Eza pena ya kofungwama, mwa symbole wana pena ezali. Ah, sikoyo eza ya mwa ndenge moko boye, bafongoli mwa pelouse, bapaysage ya kitoko, et puis mwa nzete wana. Donc so natie mwa kiti na nga kuna, na préparé baémission na nga mo te, moral eza na se. Donc voilà, tozokoba kaka, tolakisa sikoyo barime mosusu etikali. Après toluka tochute kani wana TV te. Tos'abonner lisusu, toliker, bacommentaire, bacommentaire na odrible bacommentaire. Vraiment, Montréal, même moral nanga, tozongela bon kala mingi te. Merci. Voilà, ah, tokomi sikoyo bongo na deuxième rue. Donc tokokende presque vraiment na suka. Tobandaki, tozokita, tolakisi bino presque barue nyonso, etikaki kaka rue ya suka, première rue. Et puis tolakisi bino entrée du camp oyo tolakisi bino nanu te. Bino omoni, deuxième rue eza même, eza na même symbole oyo. Donc chaque rue eza na symbole oyo toluka mpenza tolandela, toyeba soki esignifie nini. Et puis bino omona bapaysage ya be, donc propre. Tozoki komona te te oyo moto abwaki molangi, moto abwaki mwa fulu, moto abwaki mwa sachet. Eza mpena kitoko makasi, eza vraiment kitoko makasi. Donc so bacommune mosusu mpe tokoluka toambeli bacommune mosusu ekoma ata lokwa quartier oyo esala mboka na biso bien. Et puis mwa quartier yango eza nango mpena monene monene te, ya grave grave te, mais ezali, eza monene, parce que baquartier lokola bakimwenza, olakisa bino Kimwenza, mona Kimwenza monene, tosilisa mpe, tosilisa Kimwenza yango te, elekaka monene, tolakisaka bapartie eza essentiel. Mais awa eza nango mwa demi, totamboli mpena bana, tobandaki, tozokende, tozokende, tokende ti tokóma na première rue. Après tolakisi bino entrée du camp, toluki mwa ancien moko abeti mwa lisolo. Donc lakini mpe aboyeba, eza bato ebele balingaka su vraiment koloba te. Omoni, biso tokoma osala effort, biso tosala badécouverte biso moko, mpo bos'abonner na chaîne, mpo tosalela bino babiloko ya bien. So tomoki baoloba te, jamais tokofana na ndako, jamais tokotika chaîne elala, fo tosalaka mpona kosepelisa bino. Bato ebele baboya koloba, yango tobopréféré biso mpo tokitaka na terrain, tolakisi, lakisi, lakisi boye, topeseli, peseli kaka mpo ekendaka mpena kitoko. Donc voilà, naozonga bino kala mingi te, toavance, tokóma na première rue. Après toyeba nde tosala nde nayebisa bino kaka. TV eza radio te, bilili elakisa toujours Montréal. Zwelanga, zwelanga pene mwa baplace oyo, toujours na presse ya 11e rue wana kaka. Toakaka poste ya 11e rue, eza direction principale. Na expliquer bino, to avance, tokóma na première rue. Après tozonga bino kala mingi te. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, na expliqué bino kaka na quartier Cité Verte oyo eza commune ya Selembao, baza na 13 rue na 4 entrée. Natangaki baentrée nyonso: entrée du camp, entrée Sinel, entrée Papa Sol, entrée, première entrée. Donc awa toza bongo na entrée du camp, na ngambu na kuna wana camp ndenge so nabosani te, camp ya militaire. Donc voilà, o entrée oyo eza mpe principal, oyo eza bongo ekebima ti 11e rue na ndenge kolakisa bino wana. Donc voilà, tosali constat moko, mapango eza tellement baclôture milai, tolukiluki mwa bato, mwa mutu mpenza kopesela biso mpenza par rapport à histoire vraiment ya mwa bien aza mpenza te. Yango moni na vivo ozalaka soda ndenge na soldat, nalukaki lukaki nayeba nayeba information ya mike mike avant déjà makambo yango eya. Mwa information mike na informe bino ke oyo eza quartier boye boye, bapesa yango bato ya bakompagnie ya kala nde ezalaki à l'époque, ntango Zaire, OCC, lac nde baba Air Zaire. Bozwi information, puis tozwi mpe ntango kolakisa bino barue, presque tout, tozangisi rue moko te, tolakisi bino. Omoni, mwa quartier eza mpenza na aspect, quartier eza kitoko, eza bien construit, baavenue eza tellement calme, eza propre, esepelisi mpena bato bas'abonner. Baye bas'abonner na chaîne na biso ya biso podcast, bandeko oyo bas'abonner te, bos'abonner, parce que badécouverte ya kitoko ezoya, badécouverte ya kitoko, basujet kitoko ezoya. Bokotakota na kati ya chaîne vraiment. Et puis bacommentaire na bino naozela, tosala bacommentaire s'il vous plaît. Baboye na biso, tosalaka bacommentaire, baémission ezotalama, oui, mais bacommentaire na bino eza te. Mpo ya nini? Mo baremarque na bino, bocommenter, bamotivation. Bango mpe bafingaka, bofinga na bino, motivaka nango mpe kaka biso, parce que journaliste asupportaka tout. Eza bongo vraiment. Bomonaki bilindi wana na ebandeli ti tokomi na suka. A todochite sikoyo na entrée du camp mbiki. À la prochaine émission, toluka mpena mwa temps, toluka ata mwa ancien mo, tofanda mpena, tokosolola na ye, abeta biso mpena mwa masolo ya quartier vraiment. Donc quartier Cité Verte ya quartier oyo eza parmi baquartier ya kitoko na ville ya Kinshasa. Totia yango mpenza, tobandola siko baquartier ya kitoko, bino mo bovote. Siko tosala système ya vote, élection esalama, quartier nini eleki kitoko. Nyonso eza mbiasi nde tobaka ya biso podcast. Chaîne des actions pour le soutien du peuple. Kaka chaîne vraiment tobetaka sete, tosukaka bana bitiki, tokenda baorphelin, topesaka mwa biloko oyo mpe pesa mwana etika mwa elamba, balinga pesa mwana etike mwa eloko ya kolia. Acontacte biso na numéro eza na bande de cash wana. Vraiment, Nzambe akopambola bino. Nde tolobaka kaka, tobandaki vraiment mpe tosukisi. Na remercier nanu beaucoup plus baboss na biso, vraiment boss Roni, boss Yannick, sans oublier notre caméraman à Londres wana. Pourquoi pas na remercier mpe famille Matuila babola, mama Laura Chou, mama Laura Chou, mama Boboto, mama asolaka bien, mère sociale, motema ya boss live wana. Napesi so bambote na nga na famille na nga, famille Mialu, Keran Mialu, Tishi Mialu, Sephora Mialu, sans oublier notre cadet Andy Mialu. Et pourquoi pas napesa bambote na nga na famille Mbala, Jordan Mbala, Marcus ya Mirai Kisita, Dorcas Mbala, Chris Mbala, bambote ebele. Napesi bambote na bafanatike na nyonso, bavuve na nga nyonso boza partout dans le monde. Babituro soko olesi te, baboko libanga te. Donc nga nalingaka bino, baoyo mpe balingaka nga te, vraiment nga nalingaka bino kaka. Na nsima caméra tozalaki bongo na équipe technique, réalisateur na biso ya Do Basadis, et puis na caméraman na biso ye moko ya Joso babi de retour, auti ya libanda mazongi. Donc ayamisa aspect moko soki ezalaki caméraman naka na nsima caméra te, banga boganga. Napesi bambote na bato tutututututu bolinga El Mara de la presse, El Mara de retour sur scène. Tosala badécouverte ya kitoko, tozwa basujet kitoko, totambwisa baladere kaka ndenge ezali. Nalaki bino ngai na nde naza à la prochaine émission mosusu, bomona mpena El Mara bien bien varese ya Argentine, bakoma Maradona na otelema na mile na besi mwa dada mwa balo, vraiment mpona miki bafanatike baosepela. Me bosala bacommentaire, bosala bacommentaire. Lelo tozalaki na kati ya commune ya Selembao, na quartier Cité Fes. Lobi kuna tozala wapi? Tozala wapi? Tozala wapi? Parce que biso awa tosala nde badécouverte. Soki nakufi te, soki pene Nzambe azongi te, tokutana bino à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Give to Caesar what belongs to Caesar. Ya biso lokumu topesa nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah.